Bonjour la famille. Moula soya Afrique du Sud. Moutouba salaye ndenge nyonso en Afrique du Sud. Azuba maladie en Afrique du Sud. Azangi mobali, az komi bibota bota en Afrique du Sud. Azangi vie, azangi soutien en Afrique du Sud. Lelo azongi na Congo. Musala ne kolala la laka mibali abatu. Akomu moula sobula ya kala. Azako zwa pena tana ye ya kufinga Ferigola. Azako zwa tana ye ya kufinga mama ya Ferigola. Ero za kufinga Ferigola iletre. Esko za kumiyoka. Pona kula kisabiso kiyo za danje. Pona kula kisaba warion kiyo za baba soki bagola yo za danze. Oke okanga foto nanu na fali. Et puis au poste, aux akomi benga sika wario ya solo. Aux olu qui sa combat, aux olu qui sa guerre, aux olu qui sa droit de réponse, tonine, nazo ko prane na ngaite. Nga attaque amoure ya bonne musique. Na sepela kanaba exploit au fait rigola a memela biso na musique ya Congo. Les chanteurs les plus doués na musique ya Congo. Les chanteurs les plus performants na podium ye. Azana asala plus de 10 minutes azako yemba non stop azalo ko la falite oyo après 3 minutes zalaka tout le monde 3 minutes tout ayembi soki 5 secondes tout le monde 5 secondes tout le monde ye fere gola wana aza musicien oyo soki aza azu micro ayembi akoyemba sans autotune akokende orgamite azoyemba pendant 10 minutes voix ya ko kaukati nde mutu ozoya kufinga na réseaux sociaux. So totali pe sika vi na yo nanu avana kote la mutu na yo. So totali pe vi na yo nanu mwana mwasi. So natali kaka forme na yo. Aza une femme maladive. Oza malade. Parce que mwasi normal. Oya ebi kozwa soin na ye. Soin ya nzoto. Aokoza la na santé na yo te. Ba buto etonda tondo na nzoto. Oza propreté. Oza salité. Oza ka mwan zinzi deva fere gola. Deva ba golo ebele. Mais aux akoya ko se permettre ko finga mutu iletre zelana zongi sona na nzela un peu kaka ko constater que nazo ya ko sala ba droit de repose pona za na nzala nga na za mutu nzala te tali sika na za ko fanda tala ba video na nge bele na saka libanda na sale la kangwao parce que na za mutu ya nzala te na lokola yote ba golo bele ba za lokola yote bango ba kanga pena nzala o le me baebi vi soke za neni tale sika na za tala tre za kuna sika ngai ena eko sala analize na ngana o sala ngo attaque chroniqueur o ya za ko défendre ba valeur ya musique congolaise o fingi fere il est tre o bosani makambo ya Fally Ipupa. Fally atanga wapi? Fally aza star na biso ya Congo. Asala ka fierté ya musique ya Congo sans oublier na kobosa na yango te. Mais ya tanga wapi? Toyebi wera so na za G3. Ko folo midaza lisasie. Félix Oise ko za lisasie. Fally aza nani? Fally atanga wapi? Français nini ya malonga oyo Fally aza nango parce que bozo zwa batu ko zala ba électrique sur base ya français. Nan je suis fier nanu ya nani oyo ya faire gola puisque na vi na ye atikala jamais koleka na ba réseaux sociaux soit na ba internet ezala pe na media atikala jamais kolobake ye a silisa classe a lobango déjà be ka silisa classe te parce que papa ke atika bango avant mama zalaki na force te ya ko gérer ba nini ba niveau scolaire na bango aloba yango clairement et puis il n'est pas complexé ya kobeta pe mabaku na français na public puisque il n'a pas fini l'école azan c'est la personne ya bonde toza na eposa on a besoin de soutenir les personnes vraies bata lokutati sika Fally aleka na Côte d'Ivoire bika silisa azwa diplôme apesa ba pare pa bandi carrière musicale boebi keza lokuta Fally atikala jamais ko silisa secondaire. Et monsieur tout moni ndenge azako ya na maison mère ko luka banini ko luka ko sala ba ko luka musala aluka azala ta mwana musala deva ya ba fere ba fere fere ba boye ko azaki na posa ya musicien ya danseur été
Mutu moko moins intelligente lokola mwana mwasi oyo moins intelligente encore moins arrogante bino bokanisi koganga koganga ganga nde koloba bokanisi kofinga mutu tufi kofinga makambo ya nzoto c'est ça eko c'est ça insulté ça ce n'est pas insulté ezako bozotanga ka bakombo ba kombo ya nzoto ya mutu nde bozako loba mais les insultes sont ezaka bongote mais mama oyo sika po déjà obota oza na yo mwana mwasi toza mama oza mama oza fille te oza mama fille mère ce kozangi ozangi mobali na ndako c'est oza fille mère mais elle oza ko finga mutu aza illettré atanga ke yo tanga wapi soy bazuyo pena boye babandi ko tuna yo ba mituna pena na balango yo za ko mona ke yo za danger yo tanga wapi okoka ofana na Afrique du Sud yo ko beta ko sala nini 5 minutes ya kusolo ya kusola kaka anglais yo ko kango are you sure oko kango oko kate parce que za bololo za zoba oza zoba moko na tikala ko mona zoba ya boite mutu loko la fere gola azana bana bo yo kanano likamboyo mutu loko la fere azana bana mais pona ko edike bana andimaki ya kota prison pona bana likambwana soki boza mayele te so bokanisi likambwana pena bien bokoya komona ke fere c'est un homme vraiment irresponsable sika mutu oyo za ko tute la tolo mama na ye kaka mama ya mutu wana moi si na ye oto benga ka niki menga Barcelone azalaki na kanda sous la colère ayaki koloba oto yokaki tellement que ton monsieur là fallait poupa qui n'est pas intelligent qui est vraiment bourrique jusqu'au degré au dernier niveau a kende ko bwa ke la mwana na ye kanda mama siliki asali makambu sous kanda sous colère mobali ya solo a telemela ka makambu boy alekisaka yango parce que bike moi si alobaki sous kanda sous colère mais ye akangi olias asiliki la mwasi azo kangela mwana ne kanda et puis aza ko ya na télévision alo babiloko ya boy en idiot fallait aza idiot pona nga na action wana na acte wana fallait était sorti de sa personne normale à un idiot parce que c'est impossible inconcevable mutu lokola fali mutu kolo nanu papa c'est ma fali un homme qui est réfléchi un homme qui raisonne bien avec ba qualité à cause à la papa na âge à plus de 45 ans a kende ko sala confrontation sur les médias na mwana na epi aza ko finga aza ko lakile mabe un papa ya boy yo sika matama mabundi une femme insensée une femme seule au moins si yo yazanga azanga vie ba buto etonda na longita la mabundi on dirait soki nini ozoya ko finga sika mutu lokola fere gola mutu azako pesa bana na education et puis azako ndima kokota prison pona bana nako sorti na ya bana azako jamais azako kondane mwana azako lobaiza bana mwana ta sumbele na maboko akotika la toujours mwana na parce que nye wana okede ko sukola maboko et maboko zongi normal ce que fali ne pourra jamais faire oui pourquoi parce que il est aza mayele te il n'a pas c'était un illettré et non ce qu'il fallait aller kaka na bas de l'école alinga kya koma na niveau wana te eza manque ya éducation manque ya sagesse manque ya réflexion mutememie na babuzo ba wana bino sika tellement que manque d'actualité et comme les bino bozana actualité les sous-souté bozana actualité les sous-souté bozoye baté so boko sala makambu nenge nini bokomi kofingi sabato bokomi kofinga finga bato likambu nyose komi ya kofinga likambu nyose komi ya kofinga bino boza ko bosa na ke ezana bato ba ebi kofinga koleka bino na bagolo bozo mona wana bagolo ebelo bo mona ka chaque jour ba ebi kofinga metelema kofinga za arme na bangote na minicho bazotalela evenement na minicho bazotalela recite na bango na minicho bazotalela ba succès na bango minicho bazotalela ba sorti na bango na minicho bazotalela ba nini ba date na bango ba production boka ni sateki baza bazoba
mukolo bakozua bakozua sa charger na bino boye bakozala moto eloko na kosenga na mwana mwasi oyo oya bolole oya mulaso ya Afrique du Sud soki nano yoka faso ba finga kanana ke chapite na kosenga noka ka otika gero parce que bagere abo ekendeke tina ba na basi ekote ekendeke tina basi ya ba artiste bo finga ki mwasi ya feri awa kala mingi te o abali mtu mususu feri azamu kuse ayaso kinenge nini me mwasi naza na ndaku mtu atika la jamais ko répondre bino awa bozo continue na gere gere bozako forcer ezala na habite so boza capable ya ko se contenir parce que ezana ba oyo baby ko finga fer ezana bato ba finga ka fer ezana bato ba finga ka penza fort to mona kana ba réseaux sociaux to yebi na réseaux sociaux nenge zalaka ezana ba oyo ba oze la kaka jour moko ba kolamuka ba bandele bango ko finga mais na kileloyo ekozala pona mwana mwasi oyo empoli soki ozana nzala ozoko kasuko lia te soki ozoko kasuko lia te mais chance na yoka kifo kolia sima ya fali sima ya kofinga fali okoya kosuka mabe puisque bagolwa er bakolamuka oko regrete soki yo kanisi ke makambu ya réseaux sociaux oyo zai kosala tansu baseri ya kala na kilelo ekozala kaka bongo yebake tansu ba 5 ans passé bato bazalaki na ba réseaux sociaux bazalaki mike par rapport na lelo mutu na mutu lelo akoma na telefone na ye akomi kofungola asali émission akotambola asali kaka émission n'importe où nani fere gol aza na bato oyo balobelaka ye ebele na réseaux sociaux soko tali yo soko ozolukisa gere ozoya nde komiboma parce que oza mutu ya kala oza mutu ya kala makasi tala sika ba oyo babandaki ba YouTube ba seri moko na bino bato babandaki ba seri wana na yo baza deja évolué baza musika ba misusu baza na poto mais yo sika oza kokanga makaka wana bango balekisa deja bagera kofinga ka ba musicien bango batika makambo wana bakoma sika na makambo ya système ya rando entre bango batia poto tala ba oso ki ba Pamela Chikola baza na poto Karine Mokonzi baza na poto génération na yo wana ba soki ba Grace Miss baza na poto ba Gloria Olangi baza na poto mais yo sika koma bilobela na ndaku place ya mulunge kura ezati air condition soki konini AC ozana ngo na ndaku te mais oza oyebi bien kozotoka ozosala emission ozotoka banda likolo tina se kuna oza kotoka mushware pe ya malonga ezate papier ya malonga pe ezate oza komipangusa na bapapier bachinois wana papier salite mais sika yo mutu ozosala guerre na bato baza na poto fere aza na famille mobimba na poto ti davina na poto tala te ya davina propre na poto mais yo kipoto na yo omeka poto ya Afrique du Sud okoka te bao bakosalisa yo na vie nde bato oza kofinga bao oza kofinga wana bakomema bakosala pena un jour ok omona pe poto mais telema ke oza komimona ke yo nde yo tala bato kombie baza pembeni ya fali baza kombie pe yebisanga kombie fali amema na poto kombie de bato baza nsima ya fali yebisanga kombie fali amema na poto fali aza na ambasadi te fali aza na bakasha visa te po abanda kokabela bato soki obandi kofinga bato ti na nivo wana kofinga bamama ya bato yo mwasi mobimbo oza kofinga mama ya bato oza na probleme ngai nakoloba na nga mingi te naza na nga grand mayas mwana poto ya tongo naotalelaka bino ngai naza na nga griffe ya inosb nakoloba na nga mingi te.